émission à Bissot. Oyo, totalaki lundi passé. Lundi passé, tosukaki naba conséquence ya obésité. Bandeko, ndenge na yebisa kibino ke, conséquence ya obésité ezali ebele. Natalisa kibino, conséquence oyo babengi, le maladie cardiovasculaire. Na yebisa kibino ke, les maladies cardiovasculaires ezali premier facteur ya mortalité mondialement parlant d'après l'Organisation mondiale de la santé. Donc chaque année 17,3 millions personnes bakufaka. Na lobaki lisusu pona maladie oyo babengi les maladies cardiaques. Obésité et qui peut produire maladie lokola AVC. Mingi boyo kaka batu bakufaka na maladie wana kasi boye bakapeta traité eutaka wapi. Ba maladie lokola ba maladie cardiovasculaire ezali ko englobe ezala maladie cardiaque ezala maladie ya motema ndenge cardiaque motema tope ba maladie ya AVC et consort. Source nango ezali eutaka na obésité tango makila ya moto ezali kotambola malamu te. Nalingi na continue na ba conséquences po soki toyebi ba conséquences ya obésité nde tokoyeba kokima maladie oyo. Mais avant nga na continue bo permettre ngai na singa na régie bakoka kobalanse biso nzembo moko si mandenga na bino tokutani pona ko continuer. Merci beaucoup. La planète Terre, bana mokili mobimba. Linzaka ya Golden Eye Murder Production. Golden Eye Murder Production. Oui, bigarat. Samisa. Odilon, le paradisiaque. Babi, si on t'a dit mon panzi quoi. Ilrich, Damon Ilrich. Babi, Paris vraiment est tombé. Paris est à Rokoya avec J.R. Maro. Linda Samisa Kishilo qui kangala na pointe. Mon babi, mon aile à Mathilda. Non, il faut sentir. Je vous dis bien, mes chers amis, fanatiques de la bonne musique, très bientôt pour vous. Le clip Malembe. Malembe veut dire doucement. Doucement, ça la calme, sinon on monte. Malembe. No. Malembe. No. A très bientôt, Malembe. Merci, la régie, pour la musique. Bandeko, hormis ba maladie cardiovasculaire, ezali pe na maladie oyo babengi diabète et ou taka pe na obésité. Wana ezo faire partie ya ba conséquences. Soki moto aza na problème ya obésité, akoki pe kozwa ba problème ya respiration. Obésité ekoki pe ko provoquer panne sexuelle na kati na bomo ya moto. Kaka obésité est aussi qu'on produit une discrimination sociale. Ban et belé va souffrir quand même l'eau et pourquoi pas la personne adulte. Au moment dans ce qui monte dans un excès à poids, va probablement qu'on rejette comme si azala qui une personne autre. Obésité est allé na risque et ba qui s'acca risque plutôt y a mortalité na bon moyen. Naza ko signaler bino ke soki naza ko insister pona ba cause to ba conséquence ngai moko na connaîtra malheur na vie na ngai na problème o etali maladie cardiovasculaire autrement dit AVC pambate na kufela être cher papa na ngai na maladie wana. Yango wana etinda kingai na luka na sala ba recherche na yeba provenance ya maladie wana.
ndeko na ngai soki naza ko insister na ba conséquences ya maladie oyo babengi obésité ezali simplement pona ko éveiller ba conscience ya moko na bino tango yo mutu ozali na problème ya obésité yeba ke okozala pe na difficulté ya kokoka kozwa musala par exemple soki boza batu mibale et que yo ozali munene et l'autre personne azali nzoto mike ndeko yeba ke bakotika yo bakozwa plutôt mutu oyo azali nzoto mike pamba te mutu oyo aza na excès du poids azalaka considéré na société lokola mutu azali improductif kaka obésité ekoki komema mutu na ba complications na opération chirurgicale lokola nzoto ekozala na mafuta mingi ekozala pasi mpona kota ekauka obésité kaka ekoki mpe komema mwasi to mobali na stérilité obésité ekoki mpe koboma mutu na se ya pongi na ye akoki mpe kosala apnée de sommeil kaka obésité ekoki mpe kosala ke mutu atoza elongi kitoko kasi ozala na difficulté mpona mutu andima yo na libala bandeko na ngai obésité ezali maladi moko ya kosakana nango te ekoki mpe kozala ke ntango mutu aza na excès ya poids akozala na difficulté to mpe baarticulation na ye ebanda kosala ye toujours mpasi mutu oyo aza kosouffrir na obésité akozala na problème na mokongo na ye pamba te nzoto na ye eza koporte poids oyo esengelaki te obésité ezali na bariske kilikili en bref nakoki koyebisa bino bandeko na ngai soki olingaka santé na yo soki olingi oumela na mokili oyo ndenge nzambe atangelaki yo mikolo esengeli na yo oyeba kotala poa na yo oyeba kokima bariske ya obésité to mpe baconséquence nango bandeko ngai nakonetraki baconséquence ebele nalingi napesa bino exemple na ngai ntango mosusu okose retrouve na baconséquence na ngai ntango nazalaki monene bandeko na ngai nabandaki koleka inaperçu na misu ya bato ekaka na monene wana mokolo moko te natikaki kozwa mosala na vie na ngai soki nake koluka mosala bakoyebisa ngai toujours ke zonga lobi to mpe tokobenga yo mais en réalité ezalaki parce que bazalaki kotrouve ke nazalaki improductive kaka na kati ya obésité nazalaki na difficulté ya kotambola soki natamboli mwa moke nayoki essoufflement na si nalembi e esalaki discrimination sociale non seulement epai na ngai kasi ekitaki ntina mwana na ngai nayebisa bino ndenge nini ekitaki epai ya mwana à l'époque mon fils azali kofrekuente école maternelle alors il fallait nabanda koaccompagne ye na ya classe na ye Antonio Lopez SGR amour esengaka complicité ya deux personnes mémoire na ngai etikali na souvenir abolingwa mabe na yo Voilà, en tout cas, na pesi mote vraiment. Na surtout d'abord yo vie na ngai, pile vie na ngai Yves Malou. Nta aussi mama Ramutu. Na pesi mote na vie na ngai de Denis. Donc vie na ngai Denis, na pesi mote na vie na ngai Maurice. En tout cas, vie na ngai Maurice. Donc na ébité, ba obi nga ba yeba obi nga ele intelligence venue du ciel. OK. Vie atonda ma ele trop. Na pesi mote na les troupes ya mwana ngai yende mutu akakontraki discrimination sociale na niveau ya école na ye ngai nazalaki koporte excès ya poids kasi mwana mutu asufraki nango nayebaki yango mokolo moko il fallait na accompagne ye na classe na ye comme d'habitude
moi na semi na ngai que maman tikanga na kenda ka ngai moko mais na yeba kitina te mais à chaque fois que nous ayez koti ka mwana akende ye moko il se perdait toujours mokolo mususu na tunie pourquoi tu ne veux pas que je t'accompagne à l'école ne mwana ayeko fukama asengi na ngai alobi maman s'il te plaît si tu veux tu peux parce que mes amis se moquent de moi à l'école ils me disent que ta maman est une grosse vache bandeko bomona na poignini ndenge obésité et koki ko nyokola même entourage na yo banebele ba soufraka on a problème oyo mais le kola toza ba parents na biso ba bomba kana motema ko balinga ko blessé bisoté na lingina lobape mention moko particulière concernant kaka discrimination sociale pona bana nazali mama moboti na yebi comportement na biso ba kosa la attention yo mutu otanisaka ke mwana kwa za la kitoko il faut azala kaka munene tango yo zopesa mwana na yo ba vitamine po akoma munene yeba ba conséquence et pour rattraper plus tard mwana taza muke c'est que azana ba réserve na ye ou forcer ye ko liate pe ko pesa ye ba kisi kilikilite ko aya munene na lingina ye pisa bino ke bomoni ba conséquence na bosanaki koloba pe tension artérielle ezali pe une de cause ba conséquence pardon conséquence ya obésité yango wana bandeko na ngai na kanisa bozwi conscience ya ba conséquence ya maladie oyo babengi obésité ngai mutu nabengi yango maladie te ezali OMS mutu aproclamaki yango comme étant une maladie depuis 1988 parce que baremakaki ke ezalaki koboma mingi pe eza kokontinue koboma mpo na baconséquence na bandi tosuki awa lelo nde tokutani lundi prochain mpona koka koyebisa bino baremede to pe solution ndenge nini mutu akoki kosala mpo akonda sans ke atombe malade na kopesa bino pe kelke sekret na ngai oyo ngai nasalaki mpo nakonda en attendant nasuete na bino nyonso mokolo malamu pe ba bonne résolution esika video oyo ekuti bino je vous dis au revoir à tantôt et soyez sage merci au revoir. La planète Terre bana mokili mobimba linzaka ya Golden Eye Murder Production Golden Eye Murder Production oyebi kaka ti Samisa Odilon le paradisiaque babi so otali bien mopanzi kua Ulrich Damon Ulrich babi Paris vraiment etombe Paris eza kokoya avec JR Maro Linda Samisa Kishilo Kikangala na pointe bongo babi monele ya Matilda non faut sentir. Je vous dis bien mes chers amis fanatiques de la bonne musique, très bientôt pour vous le clip Malembe. Malembe veut dire doucement. Doucement, ça la calme, sinon on peut. Malembe, non, Malembe, non, à très bientôt, Malembe.